Yo kata drapeau Congo yo zanani. Au fond na Congo. Aza Congolais te. Congolais ma kero bonga zala. Yo moda Congolais ma kero le rola ye. On est mutabima la famille ba streki. Hein? On a banga na no ekim sur internet. Na ko kima na internet. Nga bana bana ma internet on a kingane na kimi sur internet bo mona ke ba karine mo konzi ba kima internet pour nga. Bo mona ba tebele ba kima ba internet pour nga ngane na kimi sur internet. Mais ngai Papa Bokechu ya liboso na fingio tout finayo. Et puis aux aliboma. Yo kan tsaka yo Bokechu yo l'équipe congolais nyonso azaka na mokili. Nga la mona ka Valère na Congo po tozo mo facilité ko leli pa pistolet po basala ngona taille na yo. Mon ma poto tango luka taille ko sala li pa pistolet ba zora ngona idée na yo. So ça sinon na Congo ezani. Et bazana batuna bango mais on ba mission mususu ndenge ya zalaka momeli diamba ndenge bazana ba petit na yo. Donc on se diamba ezaka so ezu bango ako sa pe ko buzo ba côté bino bo sa makamna bino. Donc c'est mieux ko kena bato ba responsable. Bo bandi bien bo si bien bozoni. Mususu ko ba noaler tango mapena batune ba noaler eke kuna eloko ezaki événement ebebi siko bazi mwana mboka wa alia fufu na Kinshasa Félix Tshisekedi pena alia fufu pena ilala na tongo pena bukula ba sebwa pena ba alie na tongo na kini wana shebango na limete siko olinga ki bachela yo nani po yo fanda kimia po ata oyo solo ba wana bino bokomu kokumisa so ba chepe lelo ko finga ekaka poser info rien Kozo sambu sabata mbanda kata mo bokolo na mbisa okauka donc mutune tezo sa sumala mute ya lela kata sera mobutu ata binela mobutu ya bebisi batebele ayela bato ba bete kona ba dasa bozoba ya bosalite lelo mo lata mungala taza na église mais suka nango fa kota kaka kota te ko pona nani pona yete to ina fali to kende boy et puis mingi to kende côté bato bazaka respect et puis bato mokileta la bango donc benga mutu mo bato bayaka na bango te so ba yike bataki ngani baya na bango te kuna orchestre bango be impoli kuna orchestre ba manka bato mais afali au mona ba saki to ko ba ya tangu yaki ndo saba des autres voilà tangu ba yamba ki na mona mundele mo ka bande ko tuna ya poser ba question donc français zoloba ba bena frambandaka donc français te mais frambandaka donc Bokechu le ba frambandaka donc zoloba donc français soki na ki mbandaka sangani ba guerrier to bunda rapona mboka yo ke no kata drapeau côté toza na au démarrer salita mobile comme toi na ndimi kutondo za na poto no za na 4 box va ba kale so yo numuza tano bilambola ta uto la tela mamo ka vero bibilo ka strike c'est ngana passe mo zo finga ka bato finga bato o mitala ka vo finga bato on dit mutu ba chazemi na sima yo mo mona ka te forme za tala nengo zali lokwa likako finga ka bato bato baleki yo bato ni ngana tambola ko Congo mama na mona ta cabine phonique te yo na mona ba komata Bokechu Dalanga malamu www efata hold tombola yango efata hold la kisa bango beta malembo kolelisa papa www efata hold David Wembe G tozozwa bango aussi makasi ambulance nalinganga te na bwaka libanda bon salanga papa kolemba te efata hold sita makasi na Rwanda talanga malamu na efata hold www.efatahold.g. Merci beaucoup sur internet, merci beaucoup téléspectateurs et j'espère qu'à ce moment vous êtes tellement nombreux à Rolanda. Émission de Vino Obolinga Kaminge. Donc on est sur www.efatahold.com. David Wembe, Fike Solega Makas. David Wembe, Nazope Sakamaka Munenga Zalaka. Nem Sarabino actualité et là la rapananga. Donc toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est un rappel David Wembe tellement vite c'est la Ramakasi. Ici par confirmation on pas a dit sur les sénateurs. Donc c'est un rappel David Wembe nazo micro, nazo popsicola pour y venir muto azalaka réalisateur, il y a émission, il y a Efata Live. Donc merci beaucoup à ta popsicola derrière la caméra Balobi héros de l'ombre. Popsicola papa na ciel Navi d'accord. Navi d'accord. Dans ciel Navi d'accord, on a penda balifanto. Ba mafanto ya popsicola. Donc popsicola azalaka penda ndeko David Wembe. Donc tout ça la naie penda, tout ça la naie ya ba vantir pour et merci beaucoup à tout le monde, merci beaucoup na ba fan na, merci beaucoup na bato balinga émission David Wembe et merci beaucoup na ba abonné. Beaucoup continuer à vous abonner na émission na bino oyo bolingaka. Merci beaucoup na bato ba partager la émission David Wembe lokola nasi chungo na kati ya Suède.
clique à Nathalie. Merci beaucoup. Nous avons dit que Suède, Angola, Mikolo, ils ont reçu la peau. Nasichungu, Nathalie, et merci beaucoup à tout le monde. Merci beaucoup à toi, Wilindeg. Merci beaucoup à toi, Mireille Manda. Place aux abonnés à Paris, on a contrôlé ma solo, on a Ekosimba. Merci beaucoup, David Belelo. Na plateau nanga, je suis avec Adisha les sénateurs. Et Adisha les sénateurs, pour Adisha les sénateurs, Aza, membre de la maison mère, représentant de la maison mère, na Kati Angola, et Dédé Adisha les sénateurs, Aza patriote, Aza congolais, donc diaspora, Benda, na Kati Benda, Angola. Et avec Adisha les sénateurs, on va essayer de parler. Dans ma solo, il y a beaucoup de choses. Donc, au moment normal, tous les Congolais et tous les patriotes. Et tous aussi les diaspora. Merci beaucoup à toi, mon vieux, à moi, boss un team balosa d'Angola. Donc, on a Luanda, Kalamingité, général de Fao, avec qui t'a dit, il y a Luanda, pour un concert, et à Robert, sous concert, na Kati Wish. Donc, on a Wish, vous avez d'ailleurs, vous savez là. Na makasi bongo ya ntimba lozali d'Angola donc jeune producteur azana ba mbongo na ye donc makambo nyonso ekozala pepele Adisha les sénateurs boa tarde David Wembe Adisha sa vitesse ya mwendo makasi tozali na biso ngande kunfona kamo na yebike yo muta vitesse motiki lokola bimisi bana waso na posa osala te donc ndesi ndomo dozo kimanga Adisha dozo kimate Adisha tout le monde na okima nani ngana banga ranzambe na banga na papa biso mama biso puis na respecter le roi de la forêt mokonzi na bango tout si on a banga na no ekimisa internet na ko kima na internet ngaba na bana ma internet on a kingane na kimisa ba internet bo mona ke ba karine mokonzi ba kima internet pour nga bo mona ba tebele ba kima ba internet pour nga ngane na kimisa ba internet mais ngai ba kimisa internet da o kimisa ali. Merci beaucoup pour comprendre Adisha penda la rapena boy Adisha to que non malembe Adisha boni ba santé na pepele na nenga formidable ya kolobela butiti pour moi, toi, faire la lumière, ils ont passé pour moi dans des simages qui est bien. Donc, Pépele, vous comprenez que Pépele. Boni basson. Na tiki peka libanda, oui bien, na peka car. Ah bon? Na tiki car libanda. On a Sergio, l'autre yam da sombeli au Mikolo yo kito mato beto pumbo kita. Francis Dikando Maboko Bank business class. Babia osengaka Iba. De soit tindika Iba et puis Iba ne sera pas million. Donc Francis Dikando Maboko Bank force tranquille donc. Business class. Maboko Bank. Business class donc talaka le roi de la forêt. Maboko Bank on va belé to bazala ramo. Belé si comme ça za Maboko Bank. Bank wana ba on ba lobela na ebarati. Pozo kutana mutaza Maboko Bank mais bank mona na kati. Mais ce que yé na so kutana benana kutana Maboko Bank il faut ba sengo Iba. Donc Iba est le numéro oyo so ba pesi na bank donc virage. To tuna bango ba senga Iba. Ndenge Francis Maboko Bank asenga. Et puis, il y a Francis qui a les vrais Maboko Bank. Francis qui a les vrais Maboko Bank. Donc, nous allons les résultats donc il a clôturé business class. Oh, il est le roi de la forêt lobby. Oh, il est bien Adrisha. Oh, il est le roi de la forêt donc Mzoko. Voilà. Adrisha boni basongo ya maison mère. Pepele donc le seul orchestre bête na kati man mboko il fanda ba prince. Les seuls orchestres bêtis na Dubaï bana makambe bana pour maman biso ka bêtis masiki mutabeta kuna dans les seuls orchestres ils ont voyagé tilelo donc yango wana to utaki to yaki Dubaï donc to zongi donc pepele et puis ba monsieur bazongi na bakar donc famille to kende ko beta na maman ezaki famille ba kolo jaguar après ça qui 25 jeep pour ba monsieur ba ke no sepela ndenga ki donc ba yaki te kombo na makaso ba biki ngana tikala ki bozo bo memela donc ba sepeli donc jeep na jeep. Merci beaucoup à Serge Lodia. Le bio ben patrocinador il y a émission Fata Live donc bon ce jour là outillé donc on a eu que ton songa au sala maramodem pour la David mais merci beaucoup à toi mon vieux Pilelo. Vieux courage, mon vieux Pilelo. Courage vers aussi et merci beaucoup à toi Dona Esther Dona Kata Mayanga na Kata Luanda azalaki Dona à Kepe Bruxelles azaraka Dona. Moi c'est Pembe mais azalaka monoko mokie. Don Esther, merci beaucoup à toi. iPhone, Kalamingité, David Mazozwango. Adisha les sénateurs. Formidable, mais là trop. Qu'est-ce qui s'est passé formidable? Non. Tu vas topé Satan attend. Vous comprenez? Tu sais bien que na Wenze, tant que tu as un mutazar na babu na préféré à Kolia. Mais la minute on a essayé bien que fallait pour pas et les King.
abimisela bino contrôle, tout le monde a consommé contrôle. Tout ça, c'était pour la beauté. Les rois de la forêt, azalaka bien na ba petit na. Vous comprenez tellement petit na lambaki biloko mo ki mo besepela ki. Et c'est que tout le monde a consommé alia donc bat bazolia ba humanisme, bat balie ba 207, bat balie les ça bon pourtant formidable peu roya, bat peut pas soit tempé ya koyoka ba consommer ba nzem na solo ba machine à voter à président Golf Kizola, bat pas consommer le kola ba nzem bo ezebele kuna na kati. Ça bon. Non, cuisine comme na suka na bisa bino ezanga kama matungulu kibi ai mais na fin déjà d'être salaki biso linga ite to lamba balo ba ke mungu ko gite non to sisi pe na cuisine biso calme dans les 29 à 11e mois date on a pesio ce qui formidable et limité donc ngana tiki na makambo ko sala we dans les 29 à 11e mois donc formidable na marché beaucoup bina beaucoup sepela beaucoup yo ka onde bolinga va beti bien bon na yebita et c'est makambo ko beta beza suma makambo tuna ba wera makambo ko beta fo ko tuna ba bina filé ko tuna ba bana ba ya lelo ko ba na neni bina fila bimisa beti bien bato ba ko ya lelo ko tuna ba wera ko tuna suma makambo wana biso to za suna lelo ko prouver to ono so bato ba luka ba sala lelo wera sa sala donc soka zo sala musique lelo za ka patika biso ba fan na ye na société ka avie pas les matiki net bato misu ba fan bato misu ba zo lela ma pena misela bango ke bena 25 album mais bazo gwenta ka donc biso ce ko vele ngotika biso ba passion na to zo comprendre ya mona r non so za na tana biso donc eza vraiment bon. Donc, formidable temps pour comprendre qui est le roi de la forêt. Mon écoute, c'est que je suis Jamaïque. Moi, c'est ben moi, mais quand il y a 3 minutes, je suis que ça va poids pour boire un album. Mais pas si panique mon mais ça générique était. C'est ça que le mais qui tombe au terrain, on va boire qui va tenir. C'est générique formidable mais en côté. On a formidable parking des ali. Vous comprenez bah taxi jaune les ali. D'abord vous avez à côté ça bord bien robin au relais. Donc biloko roya et belé pour comprendre qui est le roi de la forêt. Donc biso to zasuna loko prouver tena moki. Merci beaucoup. Tozo continuer ma solo na biso na Trisha na ça bino. Robeta li solo ya mboka. Po toza ba congolais, toza ba patriote et ba diaspora. Diaspora oza na Angola, to oza na Belgique, to oza na France. Différence ezate. Biso nyonso toza kaka ba diaspora. A Trisha les sénateurs état que mon mboka, état que congolais. Eza na likamoko oyote kosalama mikolo na Belgique si je me trompe pas ndeko na biso congolais Bokechu akati drapeau ya Congo Adisha le sénateur étant que yo patriote étant que yo congolais on se plaît na acte wana tirana pesana batumi balembote. Je remercie Marlène Lopez de Grand Matériel, Maman na Paradis Winner. Marlène Lopez. Moi, ça zanga mbanda, moi ça zanga les soumets. Pourquoi pas na Fallon Mama Gucci. Petit na biso na Istanbul, babi banda Istanbul, ba fiba kwa subola tate ko ezaki banda ba fiba kene ba photo na Facebook meto mo na bango susté. Depuis petit na Fallon Mama Gucci aniati Istanbul da bato kwa subola tate ba mbote place za na musika. Bernice Odia na kata Istanbul wana appelle Bernice Odia. Ba mbote be place za. Yona David Wembe Simba. Bon, na yo keloko lodi vraiment, nga peton na oka jango esala nga vraiment passe mais Bokechu vraiment zwanga na minute oyo to katina to sene to sise miso wera. Longola na makamba wera tchana de mais zwanga siko loko yambi siko congolais nga lobela mboka na ye. Si oza penda congolais. Longola na nu miso to sala na tchango na ndeti boy. To koti siko nga na miso loko to lobela makamba mboka. Donc Adisha les sénateurs patriotes congolais. Au moni ndeko no congolais à kati drapeau. Réaction des amis. Papa Bokechu, il y a les bossons dans la fingio, tout finayo. Et puis, aux aliboma. Il y a un sarayo Bokechu, l'équipe congolaise, nous sommes à Mokili. Donc, il y a l'équipe congolaise, nous sommes à monde dans le Congo. Il y a le côté, vous êtes imbécile que tu es. Ivoirien. 24 ans, na poto bi ko koma communauté pour le français. Yo lo koni nango yo sala ke bato mona ke yo bundela Congo to tchaka bat na distraction na lobelo na lelo po yoka émission fait comme na matoyi batu nyonso ba koyoka émission oyo ba memelo sango ami si simple bo mutu nanga kati na seda guti bo komisela nga sango oyo koma soki ba ko David ako bombe émission ayo kangote yo za liboma yo kata drapeau Congo yo za nani au fond na Congo aza congolais te Congolais ma kero bonga zala yo moda Congolais ma kero lo rola ye on aime tabima la famille bastreki hein yo pena yo za congolais te 24 ans aza congolais ta longa toka yo mona na mutafandi 24 ans na poto azata na veste bien te banda na yeba zaka veste munene na chela coste na kati ata makambo ya kolata to yebi yango te hein oyebi na kolata te na Congo na ndenge zawana
Banana bando ta mona Congo na mona ta cabine te ke ba komata bokechu. Ce qui moi ni ambo comme nous araso ina ba benga. Okomi liboma soko finga batu no finga no mesena ko finga yo kata drapeau Congo tie qui toi. Aux imbéciles. Ngala mona ka Valère na Congo po tozo mo facilité ko leli pa pistolet po ba sala ngona taille na yo. Mon ma poto to ngolu ka taille ko sala li pa pistolet ba zora ngona idée na yo. So ça sinon na Congo ezani. To fani no rappel to fani no kati drapeau pia ba bona bokechu beto maboko. Di gorodo tando zalo kwa zundu. Wali boma yo na mona mtu esaka bien yo ne batu ba banga yo ba otiko yango epeso mtu makasi non mais ngaso na mona songa na charger sérieux Adisha zela nano te na siliki non ko silika na yo ezala mo droit na yo silika na yo po bokechu pas silika donc ezala normal bato bo tele mission na biso bo tenir biso rigueur te donc to sola na ndenga malembe bokechu aza mutu oyo alobaka moko magama lobaka po na mboka Adisha yo bino rondi mabenda magama bokechu alobaka aroza na raison te alobaka makamunini ye bokechu ye asailaka avant na temps tozalaki na raïs na pouvoir tant azofinga raïs abanda kosala pe ba propagande ya IDPS asala makambo nyonso ya IDPS boye tolingi mwana mboka boboyaki ba Shadari boboye tout le monde ba proposer bino siko bazwi mwana mboka wa alia fufu na Kinshasa Félix Tshisekedi pena alia fufu pena ilala na tongo pena bukula ba sebo pena ba alie na tongo na kini wana chez bango na limite siko olingaki bachela yo nani po yo fanda kimia po ata oyo solo ba wana bino bokomi kokumisa so bachepe lelo kofinga ye kaka poser info rien tozo sambwisa batambanda kata mo bokolo na mbisa okauka donc mutu nete yo sa suma la mute oza liboma bazotalo trop yo na mona zo pesa mutu wala bana kofinga bato bana ko ba n'importe yo paso li drapeau biso totala yo c'est que David Sobino botala mutu bo ba congolais te non eza ba genre il faut paso li drapeau fingi na tata na yo fingi na mama na fingi na biso non ngai yo faut que ba na yo pena so nga pena shumsu zana na l'action nga na ya Belgique au moins te Adisha to que non malem donc makambo nazoloba na yebi ke Arnaud Fidèle papa Fololo donc yebe na flair ezalaka pembeni na ye donc ba jeune moko asolaka bien donc ba contrôlera ba makambo nyonso na kati aéroport na biso na kati Luanda Arnaud Fidèle papa Fololo bambe utebele place oza Adisha état que congolais na souci wana ya bokechu soko tali okechu soka zoloba pona Congo ba vérité oya bimisaka au moins que ça là qui passe il y a mon azomona que oui ba congolais makambo ça là bozo comprendre te amona kombo ça là ba acte wana to mekano ko pese moi raison na parti wana ba congolais ba ko pese passe par rapport à quoi et là on y bokechu ça na Congo comme ata boulangerie oyo ezwaka tane fils que 20 congolais ba sala ka ifutaka bango ata mbongo contribution na ezaka ni na Congo wana oyo achelaka munoko jaka si libulu ya Congo ko kunda ngweza lelo ya lela te sera mobutu ata binela mobutu ya bebisi batebele ayela bato ba te kona ba dasa bozoba ya bosalite lelo mo lata mungala ta za na église mais suka nango fa kota kaka kota te ko pona nani pona yete yem ta bebisi batu nyonso lelo mungala koma ko finga maboye na boye eza pona bokechu oza liboma yango batu nyonso bafanda na Belgique pena ba banga yo to na pona mo kata sensité na mona ko tata moko boya muta puswa uti soki mboka wapi do na mona ko nga mona ndinga kolanda mais bato balinga bokechu makasi balinga ka kasi bato balinga ba seka tipo ye aza koma mangadi adia ndakoma ko sexane bato sala ba makambo bato ba seka sika balinga ke na ndenge nini te neto ko bisanga oncle Liban penda na oncle Liban mangangu na kata wenzaki fika na Benfica babi o mutakangi masolo ya mara tous les messieurs bayoka oncle Liban mangangu na kata wenzaki Benfica to ania mwasi ya masala ngai dali na wenza kifika kuna akozo pena zwa asomba sede atala bokechu soki bwa ya mbo soki banani atala ba bêtise wana sala ho aye tata mukolo lokola yibongo ta bundela kana sota sala ka ba ventir na ya sala kombo na ye lokola sala ka musique simba kate donc faut profiter na sima mama kelele oyo yo po esala ebie azelo côté pop psychola pena les grands réalisateurs na yebite pour na limite katala ka banini pour na limite pop psychola ko fana na bébé na biso ciel na vida kola ala zotala kana makambo bokecho azofinga batata bato azofinga bato azali boma ngaso balanda ke tenga na kolanda epenga na kobango so zaka mobali bokecho mutu makero yo aussi sur internet sana et puis makambo ngo sala ko kanga ko na ngai liboma na onyama bokecho za patriote pour nanga tika ba désordre na bosala tika ba désordre bosala bo pese mutu makasi aza patriote un patriote ko kata drapeau te
akokata drapeau ayebi pesi bon siko na comprendre bon okati so na comprendre muke otanga ndete yango ndem te sali po so zaki ya kotanga okokata drapeau te mais classe ndem te zangi les soleils drapeau et ça peut être mo kechu mutali boso akata drapeau sikola eza na batumsu batumba ba drapeau nani wana na komona eza ba image so do lami penda beto mona ba image so batumba ba drapeau na batanga bakala wana ba drapeau ba ya oh nini ya Zaïre nani wana na meka rotuna docteur Luzado Simba taza na Paris na meka rotuna Luzado Simba soki yoka déjà que mutu mwa atumba drapeau ata ya zana ngolais na meka rotuna no docteur même bino na ngolo ka da mutu atumba drapeau tona benga docteur Gilles le bourgeois Nzamba lo poste na kati ya Kinshasa soki déjà mona mutu atumba drapeau donc mona ki batumba drapeau te donc so moni mutu atumbi drapeau c'est ka komi liboma donc ama yele tatanga te un intellectuel ndena yebi David Wembe mutu ata ba yebiso ndenge no koboya kokata drapeau yebi tango Fatia utaki Belgique arrête président soki sekeda uti Belgique tango yaki ndo saba des autres wana tango ba yambaki na mona mundele moko bande ko tuna ya poser ba question donc français zoloba ba bena frambandaka donc français te mais frambandaka donc bo question le ba frambandaka donc zoloba donc français soki na ki mbandaka sangani ya mona so mutu azoliaka mbisa okauka mingi ezaka mabe fo mutu aliaka mbisa ma ye telema mbandaka mbisa okaukeleki mingi ebebisa ye mutu osoka aza mutu amayela kosala eloko asali ti okata drapeau mboka me biso totelemela onga ata bato baboyi balobi bonga na kotelemela ye na koloba na kofinga ye tobandi obete kara asalaka makambo na ye ya sentiment na ye asala asalisali basentiment na ye donc basentiment na ye ya kofinga akontinue na ye nango asala yango wana eza bise na ye alukaka bese na ye alukaka donc alukaka makambo na ye mais nous comme matina niveau kata drapeau mboka tant que biso ba dricha sénateur ba guerrier to bundaka pona mboka yo ke no kata drapeau côté toza na o démarrer salita mobile comme toi na ndimi kutondo za na poto no za na 4 box va ba kale so yo no za tano bilambo lata uto lata na mamo ka vero bimi lo ka strike c'est ngana passe mo zo finga ka bato finga bato o mitala ka vo finga bato on dit mutu ba chaze mina sima yo mo na te forme za tala nengo zali lo kwa likaku finga ka batu bato baleki yo bato ni ngana tambola ko ngoma na mona ta cabine phonique te yo na mona bakomata bokechu na mona ta boutique mo to bakomata komona siko nini ngo yo lukaka na Kongo nini yo sala ka ya bio bato bako bénéficier na kombono na liboma nyama. Merci beaucoup. Nous allons continuer avec Adrissa les sénateurs pour comprendre que oui, les Camerounais au Kétu à Sali est touché le peuple congolais partout dans le monde entier. Pour les solos, tout le monde a na lo bana na part na ngato mona ngole mtutu soki mboka to tuna régime mususu to kota na régime mususu soit président mususu ndenge Kabila le père ayaka et sengaka le mususu to longwa na idéologie ya Zaïre to zonga na ndenge Congo c'est pour cela moni le mususu batumbaka ba drapeau balingaka président na te mais oyo boketu asali toyebi te biso toza koanalyse yango kaka to comprendre yango malembe ndenge ezalaka ata swedi mpenza bozala calme. Merci beaucoup à toi Nasi Shungo leki ya Nathalie donc bosalaka nde toyokanaki nayebi ke iPhone wana bokotindelanga ekosala mwa bien apisha le sénateur mina yelika po ye apasoli drapeau yo oza nani okopasola drapeau oza nani ese mutu lokwa nga kutuka ngane ya nga pena yepe Belgique yo mena senga ndo mena sabato alo kutea boto suk samno ka to longa na beto Fachi beto boto suk samno na Moïse Mbi abete kito abete kiti yo zanani ozaki lokote batinde ba pesa ko mutu makaso ya lokote yo bena so ba tie fepe na mbangu kuto ko kimati poza na inapt bokesho za inapt ya makasi mama na inapt donc so ba tie na fe nanu okwala ko kima mbangu ti donc tika ba distraction na zo sala batu mais eloko okateli drapeau babi jamais mutalona bilanga sanka buka lobaka kufa mais so loni bilanga ato oteka te mobuka po balena ndako ko buka eloko yo sali alors ça va yanga défense na boyeke na kotelaki mutu na landaki mutu na sabo etenga na yende ki ngande adrisha ngande ka pona ka contre bokechu wana na drapeau ya kati o bakanga ke basale bo je m'en fous pona za intérêt pa na yete na intérêt pa na yete donc eloko na yeli ka rapport drapeau ya kati donc muté mesuki emo pona bokechu na oya salaka pona Congo bokechu na oyo salaka pona Congo yeba ke eloko no seza ba ezane bandeli pe suka mbule pe taka suka na mesila jour ko lela komba mama na yo ezali okozwa film penda ya bien penda ya kitoko penda ya bien et po peti na bolondo
après wana siko koyeba makambo osala lokola ozalaka na respect ya batata bato te ozalaka na respect ya bato te yo mpe mpo banomanke o respect mpona moyeke bato babangaka yo baobango na nini oyebi koloba te so ozoloba so ebimaka olokwa salite moko boye yebi koloba yo mpe nokuta pena bato lokola biso mpena bazwi yo en charge te omeki nga na lance yo omeki nga na lance yo okoka yo na obungi so na seconde na obungi so malembe zala respect oza mpe na bana batalako na ndako ya sens te 24 ans na kota ta costume abi oza nango te banda nayeba yo namona kaka costume otie lacoste na se do nayebaka te vi na oyo ezalaka nini na poto mutuka malamu oza nango te eloko mwa abi ozalaka nango te mopingelaka bato nini yo boketu ozalaka nani c'est grave hein? David botikaka makambo boye esala nga mpasi nga soko oyoki nga nazalaka pre benga ngai nakoya nakoservir oyo eza mboka na nga nakoservir dans les locaux bangisanga te mpona kofinge kitoko kula oyo nafinge te na explike kaka ki mission internet na poto moindo koma ernest baomona yo ozoloba otika koloba na poto. Merci beaucoup Adisha le sénateur nayebi ke tokomi na biso na suka po psikola azoloba déjà kuna donc Adisha bato ya yo na un mot mpona journée na biso ya lelo ya donc nga na profite na kopesa na programme le 3 novembre evenemi eza kaka moko babi barbecue praya formidable oyo tokobeta bafille ya Weranson na bafille ya Fally Ipupa le Ray King donc babi boya mpona no esalama te bato babeta bale na kati ya plage na mai bino bolingo otala bafille ya bien bazobeta bale baokima wa mbangu boya wana tokozala wana déjà po nyoka oponika bata Fally point tokutaki na Fabricas tobandaki na bana Fabricas toye na Fally tokende boye epuis mingi tokende kote bato bazaka respect epuis bato mokili etalaka bango donc bengaka mutu mo bato bayaka na bango te so bayiki bataki ngandi baya na bango te kuna orchestre ya bango ebe impoli kuna orchestre yango bamankaka bato mais afali omona basa kitoko bakoya afali omona baji bavrai dio bakoya yo mona deya amisi simple bo non mona ye te omona deya seda guti non mona ye te so omona Arnold fidèle papa fololo mona non mona te omona bafonde ya kisi donc bakoya wana osanti bapetisa bie bakolanda biso po bazalaka na bata bien et pas Fabricas omona bato baya basimplice banani bata bien baya balanda biso soki nabenga suna nakocalcule so mpe natali mpe ya tour adéplique mpo azalaka mwa bato bien nakobenga yo ozalaka na bato impoli baya kuna banomanke bato bamisie mosusu wana baza na bato te baza na bato na bango mais omoni bamisie mosusu ndenge ye azalaka momeli diamba ndenge mpe aza na bapeti na ye donc bango nyonso diamba ezalaka so ezwi bango akoasa mpe bozoba kote bino bozosala makambo na bino donc semi kokenda bato ba baresponsable bobandi bien bosisi bien bozongi misusu siko banoiler ntango mape na bato ne banoiler eke kuna eloko ezalaki événement ebebi nzoto wana contrat bato ebelebele bakoya tozo comprendre batakuka bakoya wana bata local bakozala booster bakozala eza le 3 ya novembre donc bapatrocinateur lokola baluzado ntimba docteur donc soki awutika mikila ye mbala moko ozalaki ntimba nango la boza déjà invité donc osala biso Francis Dikando Maboko Bank business class le vrai Maboko Bank baba kozala bongo na Dondo Samuel ye nabengaka ye les transporteurs chauffeur le plus beau na kati ya mboka donc Serge Lodia penda donc mauvais à moi balobi Adisha solana Serge Lodia opesa nga bato wana te bengi Serge Lodia koya lokwa pe ba Eric Monsanto iPhone pe babi fo bango bazala donc toza ebele bato bakoya iPhone na posa iPhone donc Eric Monsanto iPhone pas kozala donc ye pe azosengaka donc il faut azala na événement donc po bato ne pe bakoya ya wana mpona kotala donc mpona kosala te tobanda na Prayat match ebetama na Ilia kuna tobeti Prayat pene ya Ilia toke kuna terrain wana eza na batonga wana oyo ebetaka bajoueur so biso toluwango donc makambo na biso taka qualité ya world eza mwa trop donc world eza trop donc tozala kuna na terrain bafi babeti bale pena kitoko basokoli na mai pena boye ndeti olinga bafi balata bastring na mai na kuna pena ya bangelingelo komona ya baquarium mbisa oleko komona donc uti kuna donc tozozonga mbala moko toza bongo na nganda moniki nde esika ambiance ekebanda tolobaki biso toza na biso bamisilma te komi kaka oyo biso 15 tabadini tamate biso tabaski tosala yango te toa bamisilma te biso ne ngombe lia ngombe na kwanga na mayonnaise donc lia ngombe kotumba na kwanga biso tabaski tokoma bamisilma olinga okende islam te monsieur comme makambo ke bomo bantaba biso bato bazaka na fete bantabe eza donc maka biso 15 taba biso 10 taba biso 20 taba biso toboyi taba ngombe ya kotumba donc ngombe à la mayonnaise donc wana nde kozala suka mpona pesa mbote nanga vraiment tabi nazobandela toujours babe Francis Dikando Maboko Bank business class babi donc ye pena sentir asuka dans likolo oye moko na bi boss tatili to na kati ya mushinda patron
boss tatili to babi mbongo etambola na to na kati ya mushinda babi mbongo ezotambola avec Bogard donc il y a ça Bogard na la ezotambola nzela moko boss tatili to na mushinda donc blague go tout donc ya komegezate na moni so oncle Liban babi mikolo oncle Liban mangangu na kati ya wenza Benfica na kifika na kati ya Benfica na moni ye na pesi so mbote na oh na profité ko pesa joyeux anniversaire na ma Laura maman na Willy Koromani voilà pena motema ya batu ya Francis di kan maboko banki et pourquoi pas na pesi Nasi Shungu leki ya bata Nathalie na Suède vraiment Popsi Kola derrière la caméra papa na ciel et Davina Kola et pourquoi pas na bakisi mbote na bana tout ya les vrais de rason bino nyonso na lingaka bino mingi et puis na moni batu tu congolaise na utanga kombo te po boze belé so na utanga kombo et comme ça biso tilobi et pourquoi pas na batu nyonso bona na biso sikoyo Marlène Lopez de grand matériel et pourquoi pas na Fallon Mama Gucci na kati ya Istanbul vraiment donc basali merci beaucoup ce n'est fini pour aujourd'hui pour David Wembe na lingaka koloba mingi te mais ils ont un message oyo c'est que biso ba patriote hein comme na rabenda Congo to sepeli na art wana te o boke tu asali on a bomoni biso to do bibo tenir biso rigueur te et pour ça la pena bien merci beaucoup à toi mon boss à moi so ba mona mabe ba moni na ba onde tinga pena na manquer respect pour une nga zantanga manka ba to respect ba pexaka ete o mona mabe amoni na nga na manquer respect et pourquoi pas na sisi na maliza ne bololé babi banda bato ba théâtre bandi ko ya na mona protocole hôtel donc ina biso service na kati hôtel là donc moi ezate donc maliza ne bololé sixoza na moi dimne moi ndampo a ba wala ba ko komisu na kisi da bato bazo ya ko tale tongo midi poko hôtel là bato ba komi ko déclarer mais to sani to futa mbongo donc bino bato ba ko sekanga ba ko silikina nga ba ko finga pas David Wembe na message na ko finga so na sale miso bo fingi te na ka émission de te mabe nga po faire na sale miso bo fingi nga pe na comprendre pe na émission zo tambo malamu donc merci beaucoup à toi Timba Lozéa de Nangola balobi zalaka kayo donc ano penda tous ensemble merci beaucoup à toi Serge Lodia merci beaucoup à toi Serge Lodia na ebi oui ngana yo penda et aussi mais pourquoi pas mauvais pilelo top neige penda balobi ve tous zalaka merci beaucoup à toi pour Psicola tous la rande to kana na ebi ngano penda tous ensemble merci beaucoup à tout le monde pour s'abonner toujours dans l'émission il y a Efata Live nana bino tous ensemble ciao.